Audio Jungle. Audio Jungle. Vice-premier ministre de la République. Est-ce que c'est normal, vous les avocats, qu'il soit convoqué au parquet général de Matete? D'abord, il n'est pas convoqué, il était invité, il y a une enquête qui a été ouverte ici. D'après l'invitation que votre pays a reçue, c'est par rapport à une communication. Donc, lui n'est pas convoqué comme il est plutôt invité pour une communication importante ici. Maintenant, mais si nous savons que celui qui a initié le programme de 100 jours, c'est le président de la République, et lui, le directeur de cabinet, il agit sous l'autorité du président de la République, comment ça fait-il qu'on n'a pas convoqué? Vous avez déjà donné une partie de réponse qu'il agit au nom du président de la République et par conséquent, il n'est pas responsable de tout. Vous comprenez? Et aussi, par rapport au vice il n'est pas justiciable devant le parquet près la cour d'appel. Maintenant, si c'est le président de la République qui devait répondre, pourquoi convoquer le directeur de cabinet à ce moment? Ça, c'est le procureur qui va nous donner des réponses quant à parce que jusque-là, on ne sait pas encore le contenu de son appel ici devant le magistrat instructeur. Toute une dernière question. Le procureur de la République, l'homme de la loi, du droit, celui qui dit le droit, comment ça fait-il que le président de la République avait donné des injonctions pour qu'il y ait le confinement total, et tandis que lui, il est en train de convoquer un homme comme président Vital Kamerhe, en sachant qu'il y a la population qui viendront automatiquement l'accompagner? Il n'a pas pu respecter les mesures de sécurité ou de confinement. Merci. Nous pensons qu'on va revenir vers vous après. Attendons d'abord que le directeur de cabinet soit au courant de son invitation ici et après on va se dire, on va dire un mot par rapport à ça. Merci beaucoup. Merci. Bazali kosepela. Alors bokosepela pourquoi soki justice eza indépendante? D'où biso tozali kobeta mbela po ete motu moko abenda bolangiti na kote na ye te. Ezali mosala bayi politique e tozali content ya kosala yango. Balobi soki omoni ndoki, belela ye, mais ezali na niveau ya justice te. Tolingi nde tokebisa mpe tolakisa bato nyonso bakoki kokota kointimider justice et que biso aussi totimbeli bango. Donc sur le plan de la justice, totika l'état asala mosala na ye. Alakisi exemple ete je pense que soki mpe justice ntango ekolave po toyebi intégrité na ye, bato bakozonga lisusu na likambo oyo te. Voilà tout ce que nous voulons dire, mama. Merci beaucoup. Beka! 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 Pacificateur! Kila sekonde Balanga biso te. Balanga biso te. Mungu wa Yakobo utetele Sortira vainqueur. Piga wa magistrat Sortira vainqueur. Wapiga ukofu kisasi ni yako, lakini si mwanadamu. Uko wapi? Za tosala annonce na balandi ya Congo Live Télévision, mbote bisika bozwami partout na monde entier mpona kolanda biso à travers chaîne YouTube na bino Congo Live Télévision, oyo emesa kolobela bino baactualité politique ya mboka Congo. Lelo mpenza tozali awa liboso ya parquet ya Matete, oyo ezali mbongo na 4e rue, esika wapi mpenza bainterpelaki mwana mboka Vital Kamerhe, dircab ya chef de l'État. Mikolo leki mpenza ayaki te, kasi lelo mpenza le 8 bomoni mpenza auti koya. Lelo akoti na kati kuna akorépondre na invitation to mpe interpellation oyo babengaki ye. Bomoni mpenza INC ezali bongo mobiliser, la police congolaise eza mpona kosala sécurité. Mwana mboka Vital Kamerhe azali na kati ya bureau na bazuzi akosamba. Totindi bolanda quelques interview et puis tokutani bongo na nsima. Mbote mwana mboka Delo. Mbote mama. Oui, tomoni yo mpenza lelo présent na parquet ya Matete, ezali mbongo na 4e rue, koya mpenza na interpellation basalaki dircab ya chef de l'État, mwana mboka Vital Kamerhe. Sika tomoni mwana mboka Vital Kamerhe aza deya na kati akosola kuna na bazuzi. Eloko nini okoki koloba na ntina etali interpellation oyo mpona misala bongo ya 100 jours ya chef de l'État? Oui, merci beaucoup maman. Eloko ya liboso tout comme ya motuya mpona biso société civile, toye koappuyer justice, parce que justice, na français balobaka ete c'est la justice qui élève la nation. Soki justice ezali na mboka na biso te, yebake mboka na biso ezali ya kopola. Ndenge mwana mboka Félix Tshisekedi alobaka na période na ye ya campagne ete ata soki tozali baninga, soki osali mbeba, okozala interpellé par la justice. Alors biso toyaki koappuyer justice, on n'est pas venu ni kokondamner ye. Auti kokóma mpe bien sûr tosepeli quand même komona lelo, mokolo ya lelo, dircab en fonction ya chef de l'État aye korépondre. C'est toute la première fois. Pendant mandat passé ou bien pendant régime ya ndeko Kabila, totikala komona eloko oyo te. C'est-à-dire que na côté na biso tozomona déjà que état de droit ngo tobandaki kozela. Yango oyo, et voilà. Eloko nini okokosenga na justice congolaise na likambo etali ya mwana mboka Kamerhe? Nakosenga na justice po ete esala mosala nango, ezala influencé par les hommes politiques te, ezala influencé aussi par mbongo te. Alors esala mosala nango, oyo amonani ke azali coupable azala coupable, soki bamoni ke azali mpe innocent, bien sûr batiki ye. Voilà. Merci beaucoup. Vous savez, voilà, nalobi un peu na lopoto. Notre inquiétude, c'est quoi? Nous, avocats conseils, nous accompagnons notre client. Mais l'inquiétude, c'est que arrivé. C'est quoi le nom du client, monsieur le maître? Il faut le citer. Notre client s'appelle Monsieur Vital Kamerhe. C'est une grande personnalité qui a fait l'objet d'une invitation. Il ne peut pas se présenter seul. Quand bien même, c'est un professeur d'université, un grand cerveau de ce pays. Mais par rapport à l'obéissance due aux lois, il doit se faire accompagner par les conseils, par les avocats. En cette matière, en matière judiciaire, les avocats sont des experts de la procédure. Omoni présence na biso kaka, même si je ne porte pas la parole devant le magistrat qui le verbalise, qui l'interroge, mais ma présence influe sur le moral sur la morale du client et la morale même procédurale judiciaire. Vous comprenez? Parce que ekoki kozala ye azali juriste te, azali juriste te, magistrat azali na mayele makasi na mosala ye azali kosala wana, azali na mayele oyo même moto oyo aza na niveau moko na ye, licencié to docteur, hein, akoki kokotisa ye na kati ya ngunda. Maître, na kati aza na nani? Aza ye moko bien, aza accompagné na Toyebi te. Biso tozali koya, tokuti bapolicier na kati ya. Alors information biso tozwi awa ezali ke non, aza na baavocat mosusu. Ngai namoni bango te, c'est pourquoi je suis en cause. Kokomi reta mama na kati aza. Bon, compte tenu ya bacondition sanitaire, balobi biso baavocat bakɔtaka misato na biso, mosala na biso ya Mbote, mwana mboka. Lelo tomoni yo na parquet général, epai wapi mwana mboka Vital Kamerhe aye kose présenter na invitation oyo bapesaki, batindelaki ye na parquet général. D'abord, baimpression na wana mokolo ya lelo, est ce que tokoki koloba ke démocratie to mpe état de droit ekomolata nzoto lelo na République démocratique du Congo? Ouais, c'est tout à fait logique. État de droit ekomolata nzoto. So bomoni, ebandi na oyo babengi le directeur de cabinet ya mokonzi ya mboka de tous les temps, de tous les jours, Tike Gagnant, aye na parquet. Eza te ke aye mpo bakangi ye to mpo aza prévenu to aye comme renseignant. Donc bato, il faut bayeba baétape ya justice. Aye comme renseignant parce qu'il y a eu baakizaki ye na oyo babengi tous les maux d'Israël, saut de mouton ye, 100 jours ye, 15 millions ye. Aye comme renseignant, c'est le début de cette justice oyo ekofrappe même bato misusu ya UDPS oyo bazose comporter na comportement ya trafic d'influence. Babandi yango nano na sommet. Aye comme renseignant, ça ne sert à rien tokoka kokotisa oyo babengi démon ya séparation na oyo babengi CACH. Ça ne sert à rien bamanipulation politique ya bato oyo balingi ke ôte-toi que je m'y mette, ke Kamerhe quitte, biso tovanda. Manipulation politique esalama te. Batika justice esala mosala nango, na esala mosala nango en bonne et due forme. Justice nde kosisa makambo. On doit éviter de jouer avec tous les 11 maillots, nous les politiciens. Totika juge asala mosala na ye. Il s'est présenté, c'est déjà oyo babengi acte moko ya humilité, acte moko ezolakisa ke aye na ye. Donc ça ne sert à rien de faire des agitations à ce moment oyo toza nano kaka na étape ya babengi yo. Mpo bayoka yo kaka. C'est ça. Mais mokolo ya lelo bamoni, tomoni mwana mboka Vital Kamerhe se présenter, mais moto asimbaki makambo ya 100 jours ezalaki mwana mboka Nicolas Kazadi. Oyo ye batiki ye mwa moke, babeni mwana mboka Vital Kamerhe. Est ce que ezali politique ya deux poids deux mesures? Eza politique ya deux poids deux mesures te. Vous savez, peut-être nazali moto ya Vital Kamerhe te, mais peut-être mpe ye moko mpe Vital Kamerhe amonaki c'était devenu de trop, hein? Yango nalinga affronter épreuve oyo, totika suite après. Conseil na opesa na bandeko na ngai UDPS, eza tout simplement qu'on ne fasse pas babengi diabolisation moko boye neti biso toya justice. Mpe kote ya bandeko ya oyo babengi ya UNC, apaisement ezala. Baloba na proverbe moko epa na biso bantu, baloba batanga yo me bakuto nango te. C'est-à-dire totika justice esala makambo nango, qu'il n'y ait pas de manipulation. La séparation entre l'UDPS et l'UNC, la séparation d'abord eza satanique. On est obligé ya kocontinue na unité oyo emema biso na pouvoir ya lelo. Eza lisusu te na mokolo ya lelo. Unité eza susu, c'est comme si UNC na UDPS. Unité eza lisusu te na mokolo ya lelo, parce que déjà bayi mboka UDPS baya koloba na 2023 candidat na bango ezali mwana mboka Antoine Félix Tshilombo Tshisekedi. Ezali na baaccord te obokana na Nairobi. On doit pas faire oyo balobi. Ngai na oyo tokenda na Nairobi, bazalaka bango de na Nairobi. Batutu baolobaka bazalaki na Nairobi te. On ne doit pas oyo balobi totia oyo babengi la charrue devant le bœuf. 2023 nano tokomi yango te, tokomi oloba déjà 2023 ekozala jaune to chocolat. Non, laissons le temps au temps. Bango mibale lek tokokóma na 2023, bakovanda, bakosala, balobi bilan ya travail basalaki, bakodécider. Totika koloba makambo tozalaka te. Quand on dit un directeur de cabinet, toyeba eza nini. Un directeur de cabinet, c'est celui qu'on appelle de tous les temps, de tous les jours. Donc totika babiloba loba, bamanipulation inutile, tokende na oyo eza apaisement. Mpo na ngai, vision ya Fatshi oyo ezalaka ke un jour UDPS na UNC ekóma parti moko, vision ya Fatshi ndenge nazolanda esalamaka na bapays ya Afrique occidentale, baparti de leader basangani, basali confédération mpe bamemi mpo baconserve pouvoir. Donc na moment oyo tozalaka na rassemblement na baRoger Lumbala, ainsi de suite, tozwaka bokonzi te. Tosala babiloko ebele, baplateforme ebele, baunion sacrée na ye moko le Sphinx, tozwaka bokonzi te. Mais na CACH tozwi bokonzi. Nous devons éviter ceci. Biso bato ya UDPS tolingani, tokabwana na bato ya UNC. Na 2023 so toke tobala le mosusu parti mosusu fumbwa, bakotaxe biso. Etala mibali moyimba bakabwana pamba pamba na basi. Ce n'est pas le moment. Donc moi je suis en train, moi je suis un leader, les jeunes Turcs de l'UDPS. Naza na vision oyo nazomona, nazosalela sentiment te. Ta présence ici, c'est pour soutenir Kamerhe ou l'UDPS? Je suis venu assister na oyo bakoloba ce qui n'était pas facile, ce qui n'était pas possible. Je suis venu comme tout combattant, tout curieux, kotala comment ça doit se passer. C'est le début de la justice, hein? C'est le début de la justice. Libanga lizwi tiaku ndeke koseka te, ekolanda bato ebele. Koseka te, mais na ngambu na sina gauche no kuna ozomona bandeko na UDP, bacombattant balobi ke azwi, azwi, babwaka mabanga, azwi, azwi, bakanga ye moyibi. Mpo na yo lisima bonga ndenge nini? Le problème qu'il y a, c'est quoi? S'il vous plaît, toi, descends ton caméra. Recule avec ton caméra. Na question na biso. Va, tu as faux titre, hein? Oui, mwana mboka, bapesa so réponse wana na ngambo côté ya gauche, bandeko yo ya UDPS oyo ali moko bamilitaire bazofélicité bamoyibi, bakanga ye. Mpona résumé ya ndeni? Bon, le problème qu'il y a, vous savez, dans une masse muna moto aza na opinion na ye, ozo comprendre. Yezu mpe bato ebele babake babake na kuruze, babake na kuruze. Donc eza oyo babenge eza mouvement de masse. Biso toza bacadre politique, nous ne devons pas parler balobi langage ya commun des mortels. Donc moi je suis là. Je sais que la justice, c'est tout un pouvoir. Totikela bango basala mosala na yango. État de droit tosengaki nde yango oyo. Toluka te tobanda kocreye babiloko moko boye, tokóma biso justice, biso bato ya UDPS. Dans la vie, il faut éviter de jouer avec tous les 11 maillots dans un terrain de football. Merci. Effacez. Mbote, mwana mboka. Hey, mbote, mama. Oui, mwana mboka, tomoni ozali moko na kati ya UNC kosoutenir mpenza mwana mboka Vital Kamerhe. Bainterpelaki ye moko ya lelo na parquet ya 4e rue, parquet ya Matete. Okokoloba nini na likambo oyo esalami? Merci beaucoup pour liloba. D'abord, je me présente. Nazali deuxième vice-président na commission des sages na kati ya UNC oyo ezokambama epai ya Vital Kamerhe ye moko. Awa toye korépondre na invitation, ezali arrestation te, toye korépondre na invitation. Oyebi, président ye moko, période moko apasaka na télévision, alobaki, nayoki mingi, que la justice soit faite. Il s'est humilié lui-même, alobi na ye bayokanga parce que barumeur eleki mingi, bilobaloba eleki mingi, yango babengisi ye awa. Eloko tobenga yango arrestation te, ezali invitation, une convocation. Pour nous les avocats, nous appelons cela comme étant une invitation. Baye mpo babetele lisolo, likambo ezolobama nde baye kofunda ye. Est-ce qu'il y a peut-être des éclaircissements à donner? Voilà pourquoi notre président est ici. Mwana mboka, kasi tomoni na interpellation ya mwana mboka Vital Kamerhe, c'est comme si ekabwani, ekaboli bino na UDPS, po toyoka UDPS ekoloba bongo mabe na la personne ya mwana mboka Vital Kamerhe. Likambo ekosala. Yaya, omoni pourquoi bato bazosilika? Parce que en tant qu'avocat, biso toyebi ko toza na principe moko juridique selon lequel actiori incumbit probatio, la charge de preuve incombe à celui qui allègue les faits. Ntango yo ozofunda moto, il faut ozala na baélément matériel, il faut ozala na bapreuve de conviction. Mais bandeko na biso ya UDPS oyo bazosala, oyo baoloba, c'est comme si baza déjà na bapreuve, c'est comme si bayebi déjà, basi bapesi bango déjà makambo nyonso ezolakisaka Vital asa nini, ayibaki. Aussi longtemps ke ngai na bango, biso na bango, faut tozela justice asala mosala na ye. Tant que justice nani na se prononce te, pourquoi bango bazofingafinga, hein? Eza sous koma Kamerhe te, c'est comme si il y a un petit problème, il y a quelque chose qui est caché derrière. Ozolanda nga, eza biso toyebi parce que Vital, c'est un faiseur d'homme. Il était avec Kabila, Kabila est devenu président. Aujourd'hui, il est avec Félix, Félix est président. Toyebi eloko bazolukela Kamerhe, mais aye président, aye bokoyoka ye mpa kobima awa parce qu'il n'est pour rien. Bakotikala na soni. Ocomprendre question otuninga mpona bato ya UDPS, parce que bango bazobanda koyemba, bazobanda kofinga comme si baza na preuve ya conviction, c'est comme si batalisi bango etala, ayibaki awa, ayibaki awa. Ozomona manque du respect à l'endroit de notre autorité morale. Ozomona babiloko wana. Mais nous, nous sommes bien éduqués, biso tozangi mpe minoko ya koloba te, nous sommes bien éduqués. Président alobaka na biso toujours kono tomeka kozongisa mabe na mabe te, totayela bango, mais bayebake toza mpe na minoko ya koloba au moment opportun, so mpe tokoloba. Message lokola fe biso bakolanda partout na monde entier, bokozelaka justice esala mosala na yango. Ok, justement, toza liboso ya justice awa, toye kotika ye baentendre aloba, justice asala mosala na ye ndenge esengeli. Biso toboyi kointimider justice, ezala indépendante, ezala impartiale na mosala oyo baosala. Basilisi, président na biso abimi, tokamati nzela, tokei, akobima. C'est normal, c'est un homme d'État. Ozolanda, yoka, nayebisa yo, soki babengisi ye mpo azala entendu, et puis nayebi otunanga ke soki abimi te, oyebi quand est ce que bakoki koarrêter motu boye? Soki bazokima fuite na ye, hein? Mais sa fuite n'est pas à craindre. Est ce que ozolanda nga? Sa fuite n'est pas à craindre, azobima. Kobima na ye esili te, okontinue nango, mais il n'est pour rien. Akobima na ye, akozonga ndako, problème eza nango te. Merci. Mbote. Oui, tomoni yo mpenza lelo awa na parquet ya Matete, ozali bongo na 4e rue, na likambo mpenza bainterpelaki dircab ya chef de l'État, mwana mboka Vital Kamerhe, na mema atali mpenza mosolo oyo ya 100 jours. Okoloba nini mpenza na likambo? Te, me naye kosoutenir. Vital Kamerhe en tant qu'allié, hein. Pour jusque là justice mpe nanu ase prononcer te. État de droit toza koluka nde yango oyo. J'espère justice est convoquée et invité aye korépondre na invitation. Bon, du fait ke korépondre na invitation, tozozela toka oyo bazuzi bakoloba. Baenquête sûrement ke esalemaki, bango baza na baélément koleka ngai. Donc na moment oyo nakoki kopréjuge te ya suite ya dossier oyo, mais ka nde nazoloba, il faut tozala na capacité ya kondima décision nyonso justice akozwa. Soki tomoni ke décision ezwamaki mabe, bavoie de recours ekozala. Soki tomoni ke décision ezwamaki malamu, tokobeta maboko, point barre. Mais na minute oyo moto akoki kotelemela justice te to aloba acharnement te. Mais toyokaki UNC basanganaki, babaki ete eza bongo acharnement à la personne ya Vital Kamerhe. Babifale nde bake kofunde kuna na parquet ya Gombe, bayene awa na parquet Matete. Wana eza mpena kokitisa oyo azali bongo directeur bachef de l'État, sino to aza mwa mpe moto na mboka oyo. Wana eza déclaration ya UNC ndenge olobi. Nayebi te. Oyo ngai nayebi, acharnement ekozala côté politique po ebandi lelo te. Mais judiciaire, acharnement judiciaire, tokoloba ndenge nini soki baconvoqué awa alors qu'il fallait azala na Gombe? Bon, wana tokobenga yango acharnement te, tokobenga yango peut-être erreur. Mais une erreur se corrige, non? Kasi na baerreur wana nde bino bokolobaki non, biso tokoki koyawa te vu boye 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 boye. Mais ntango ye moko Vital Kamerhe ayeti awa, c'est que quelque part ayebi ke invitation eza invitation, c'est-à-dire ngai nde naza boye, bakoki koinvite nga même na parquet ya Njili. Invitation mpe mpo na ya obi. Ekoki kobaluka mpe arrestation so moto. Invitation batindi, c'est-à-dire statut oyo akomeli nango na parquet awa eza statut ya renseignant. Mais magistrat ndenge aza wana, ndenge bakosambisa ye, akoki mpe kofaire évoluer statut wana de renseignant akomi prévenu kaka awa. Et dans ce cas là, bon, okoloba nini? Tolobi justice, kasi toseplier kaka. Message nyoko olance na banyonso bakotala na dossier oyo? Non, na dossier oyo jusque là naza na message ya malonga na kolance na bato te, parce que tozozela décision ya justice. Mais oyo ngai nayebi, il faut quand même que population mobimba eyeba état de droit tozosenga, oyo tosengaki biso nyonso nde yango oyo. État de droit oyo tolukaka na mboka oyo banda batata na biso ti papa Etienne Tshisekedi, ti état de droit nde yango oyo. Alors toyeba oyo tolingi. Soki tolingi état de droit, totika justice asala mosala. Soki toboyi état de droit, bo totelemela justice, toganga acharnement. Soki justice mpe asali mosala malamu te, juge azali nzambe te, juge aza mosantu te, ye mpe akoki kosamba, ye mpe bakoki kokanga ye soki asambisaki mabe. Mais na niveau oyo tozali, tosagite pourquoi? Totika zuzi asala mosala na ye. Et puis lelo, akobanda lelo, Congo mobimba, Bakongole nyonso bayeba ete na Congo, ozala nani, ozala nani, soki osali mbeba, bakobengisa yo na miso ya bazuzi, bakosambisa yo. Soki oza innocent, batiki yo. Soki oza coupable, bakangi yo. Natondi bino koto.